Nga na nanga prophétesse. Tokota mbala moko sujet kasi ya vie. Tozalaki kosolola makambo ya Manick de John. Est ce que barumeur oyo tozoyoka eza ya solo? Tozoyoka ke vie aboti lisusu. Yo wanganaka awa, ta na biso keno vie awuti obota mwana, mwana aza na mwana bébé 2 mois. Naloba yango awa ti. Mais tozalaki na bapreuve te. Abotisi mwana na danse ya 16 ans so 17 ans, bayaki otikele bébé 9 mois. Naloba yango awa tanto bandi émission sika nga bibe vie aboti. Aboti na kini, aboti petit moko. Bauta kobwakele mwana yango. Omoni Melodi alingi so bafanda na Kinshasa te. Bayaki kotikela bango mwana kuna ya bébé ebo moto ya ndenge wana. Na mwana ya bébé. Ya bébé. Na danseuse lisusu. Moto alingi yo mingi, mwana bato aye kobina soki ya amona ngana ba 16 ans, ba 17, aye kobina, aye kosala test faire tie aboti mwana. Ye bakake moto akenda nzoka nde akenda bota tana aboti. Nga babeteli nga lisolo, nga na ye naloba a bino bowanga na ye wana mwana mosala alobi kuna na pont foye bana baproblème mpo nini bayaki kotika bébé 9 mois. Bon, mobali yango alingi yo mingi, akontinue obota ndeni. Yo moto wana lofosa kitoko, yo moto wana niarkos agu me magode ezobetama na désordre, ezobota babi. Mwana azalaka lipamboli. Nayesaki yo, oleya na kiti ya plastique, beta deuxième bord mwana. Mais barumeur mosusu ebima mpe ke nde Melodi azala na mwana. Te, aza na ye te, te. Abota na vie. Te. Babomba nde. Te, ye aza na ye te. E aza na moto oyo kutu koloba makambo kutu eza soki mwana mabimisa kala ye mpena so mwana otambola ye mpe na mutu te, matambola ne na mutu, matambola ne na mutu. Bébé, gère nano mwana bato ya 17 ans. Bobotisi, ayaki koluka mosala, ayelaki 3 mosala te. Nde Sandraline alobaki bayelaki kotikela ngo bébé 9 mois yango. Moni alingi so Kinshasa te. Tozalaki kosolola makambo ya Mélodie mikolo euti oleka. Elelo Mélodie aleki na TV arépondre, parce que avant arépondre ngai. Arépondre yo. Mais sikoyo mpona tokota, tozwa badétail ya réponse oyo Mélodie apesi mpo tosolola yango mpe. Est ce que tu as quelque chose en particulier olingi oloba nano? Mélodie, le maestro Guinoso, ah, le tout puissant Guinoso, le maestro atie caméra. Bandeko ba bolingo, nazotangela bino basi ya vie na basi ya Anthony. Différent. Ça, non, ça, notre différence. Vie, c'est-à-dire que Kofi. Kofi na Anthony. Anthony, Antoine. D'accord. Voilà. Basi ya vie ezali oyo baba liboso eza Fifi Busa. Mwasi ya vie abala mibale oyo nga nayebi Sandra Mabadika. Mwasi ya vie abala ya misato ezali Doles. Wana kaka eza basi ya vie Kofi. Jean Robert. Mwasi ya misato ezali Adele Mbui. Mwasi ya minei ezali Patience Ibengo. Oyo basi oyo bapesela mbongo. Mwasi 1, 2, 3. Mwasi ya liboso Fifi, mwasi ya mibale Sandrine Mabadika, mwasi ya misato Doles, mwasi ya minei Magique Bayuina, mwasi ya mitano Adele Mbui, mwasi ya sixième Patience Ibengo, mwasi ya septième Claudine Asemila, mwasi ya huitième Sandra Babote. Ye mpe akenda otikele. Na Sandra enveloppe. Paza. Sandrine Babote, Sandra Lina Babote, ye mpe Oh. atikele enveloppe kuna. Ah bango. Sikoyo nazotangela bino basi ya vie na biso Antony Agbe. Donc oyo uti otanga eza Basi ya vie. Ya vie. Ok. Jean Robert. Baza 8 oyo ngai nayebi bapesi ya bango mpenza mbongo, enveloppe. Buto ya matondo, ye moko ayaka te. Ozangisi atindaka moko. Yaya na ye. Ozangisi moko. Nani? Ozangisi moko. Na nani na Mélodie. Na Mélodie, neuvième Mélodie oyo ngai nayebi bapesela mbongo, batia mbongo na Pesa ya enveloppe. Mélodie, ok. Mais mutu alataka veste, akendaka kovanda, yaya na biso Joniko. Vie akendaka kovanda na basi nyonso oyo natangi. Vie Kofi afandela bango na kiti te. Baza na bafoto kaka yaya Joniko to ya bakamarade na ye. Basi ya Antony Agbe, ya liboso mama Mariam Makoso, ya mibale mama Ali, ya mama na Didiston. Esili. Antony abala kaka basi mibale, mais vie abala basi ebele oyo ngai nayebi. Natangeli bino, baza 9, 10. Ya liboso Fifi Busa, ya mibale Sandrine Mabadika, ya misato Doles, ya minei Magique Wawina, Adele Mbui, Patience Ibengo, Claudine Asemila, Sandra Lina Babote na ye moko Mélodie. Mélodie, oyoki? Yo oza mwasi ya Antoine te. Yo oza mwasi ya Antoine te. Eza mwasi ya vie. Yo oza mwasi ya vie. Tosala différence kasi. Opesi biso liste ya deux catégories, basi ya Antoine. Mwasi ya Antoine na mwasi ya vie. Sikoyo osalela biso différence. Qui est Antoine, qui est Vie Quadra? Antoine ezali. Ye nde mpenza papa na bana. E nabosani. Nani? Mama na Diego na Londres. Mama na Diego 10e, 11e. Mama na Diego mpe bapesela ye mbongo na Londres. Mwana ne Diego mpe, mama na ye mpe batiela ye enveloppe. Voilà, bozolanda malamu mpo toosila na lelo. Sikosalela biso différence entre Antoine, Antoine na vie. Na vie. Antoine azali mutu malamu, mutu ya respect, mutu oyo ayebi banorme, mobali mpenza. Mais vie aza na ye pata punya, vie pesa elengi. Jale otie te. Otie Jael te. Eh, nabosani ya Jael Show, petit nanga Jael Show mpe. Eh, Jael Show 12e, Jael Show ye mpe aleka. Jael Show. Jael Show. Jael Show, nabosani Jael Show. Jael Show oyo azalaki fiancé ya ngana ya Roger Ngandu, abomela Roger Ngandu libala na Jael Show, azwi mwana, atie ye kuna ya Montfleury. Basi oyo natangi eza basi ya vie pesa elengi. Mais Antoine abalaka basi mibale: Mariam Makoso, mama na Aristote, na Alia, mama na Didi Stone. Wana nde basi ya Antoine. Mais le reste batikali baza basi ya pesa elengi. Donc boyebaka, yo Mélodie, oza na rang ya basi pesa elengi. Nasengaki yo foto na video, eza te. Ti lelo koyela biso maloba te. Tomonaka basi ya Antoine bayaka, mama Alia batielaka ye robe na ye, mama na Aristote mpe batielaka ye na robe na ye. Mais yo, ti lelo foto ya robe eza te. Donc yo oza mwasi ya vie pesa elengi. Tout ça. Donc Antoine na pesa elengi baza deux personnes. Donc yo bala vie pesa elengi. Yo oza madame, hein, vie madame, hein, Kofi. Mais il y a des madame Antoine, bazalaka kaka mibale. D'accord, on va maintenant décortiquer makambo ka yo toloba, parce que olobi makambo eza minene. Opesi biso différence, olobi basi ya Kofi na basi ya Antoine. Kofi azaka, Antoine aza na basi mibale. Mwasi mibale kaka. Aza na Mariam Makoso, mama na Alia. Alia. Mais quand Cindy passe à la télé, aye koloba na biso ke ye bozoloba pamba pamba. Mais ye avant, na première version nalobi babala ye depuis 2008. La deuxième version aye kochanger na 2010, asalaki si. Ntango maloba eza deya na deux versions, eza mensonge. Na deux versions, eza mensonge. Papa na biso Monstre d'Amour Félix Wazeko aloba na biso: soki olingi oyeba moto aza kokosa, abetelo lisolo wana deuxième fois, akosanze maloba. Monstre. Donc Cindy a changé maloba. Kasi aza na deux versions. Alobaki liboso 2008, 2010, après abi 2010, 2012. Tondima kasi nanu, tondimi na Nga 2000 ndimi te. Tondima na 2010 na 2012, mais na moment oyo ye abalaki. 2008 abalaki Magique Wawila. Na 2008 wana. 2010 abalaki Adele Mbui, ka na 2010 wana. Ah bon? Parce Adele que ye Mbui. Siko ntango Adele Mbui abandaki kotambola na cortège ya bavoiture nyonso ya vie na Bandal, ye ozalaki wapi? Ah, ya ye wa lokuta, eh. Boza s'agite mpo na nini? Au fait, bomona te kaka lokuta. Adele abanda kotambola na bavoiture tout, banda oyela yango na Bandal, alongwa na Mont Fleury, soki aye mpa na bango na Bandal, aye na bavoiture nyonso tout, aotikela vie ka voiture moko. Aotambola, atambola, bavoiture ezola nde na nsima, ye moko aotambola makolo. Oh. Asala biso bascène wana na Bandal. Adele Mbui, yo ozalaki wapi aire wana na 2010, na 2000, na 2012? Obanda ovanda na Mont Fleury to obanda ovanda na Macampagne, pembeni ya vie na biso oyo akufa, oyo ya pembe, oyo papa chéri abandaki kobwaka nani? Cardozo mwa. Cardozo, Cardozo. Babi ape abanda ofutela pembe. Ntango babi ayoki afutelaka pembeni wana, babi aki oluka ndako kaka pembeni wana. Mpona nini? Eh, babi abaki olala ye. Oh. Babi azalaka déterminé alala ye ndenge alalaka Fani. Babi azalaki na boule ne. Azali na bula, alala ye mpo babi alala, abanda olala basi ya vite. Oh. Alala Fani, mwasi ne mwa métis, alinga abala bo libala ekoma, babi ya moto alalaka ye. Eh, alala mpe Fani oyo bayembela nzembo Fani Kake, bayemba ye tonga mokongo mama Fani Kake, bayemba ye mpe balala. Babi alalaka ye na nko. Babi mpe abaki lokola afingi nga na olala ye, na olale kaka. Yango ke nazwa pale. Yango ake nazwa pale pembeni. Ntango vie ayoki kino babi azwi pale pembeni, aye alongoli, atie ye na Delpeo. Place makambo ebanda yango wana. Yo banda ovanda kuna ya Mont Fleury, mais cuisinier wana azoloba aza na raison. Bino botia ye tembe po ani? Na 2012, 2011, 2012 abanda ofanda pembeni ya Cardozo Mwamba, bazwelaka ye ndako wana na Macampagne. Oya lokuta makasi. Petite, c'est la fin qui justifie les choses. Okomi na suka, okomi mpenza na suka, okomi mpenza na suka. Yo moko olobi 2008 2010, yo moko oyeli biso 2010 2012. Monstre aloba na biso, so olingi oyeba moto aokosa. Deuxième fois. Wazekwa, deuxième fois nde bocomprendre, parce que obosani. Yo so moto abana na Poto, seke na Kinshasa aza célibataire. Tala. Mona. Mona, eh? Tala, eh? Tala, eh. Moto abali na Poto, seke na Kinshasa aza célibataire. So tolobi oyo kuna, nga natangi oyo eza basi oyo nga oyebi. Nayebi bo oyo nayebi te. Vie aza makasi ya otya enveloppe. Atiaka mpenza ke te. Ebongo si osomba bandako ebele te, mpona otya mbongo na enveloppe, mpona koki otika bambongo na bafamille ya bato te. Atika tika, eh. Asemela babala ye ata ba 4 fois. Soki asali mabe, asemela obala nga susu. So asalika mabe, obala nga susu. So asalika mabe, oba yaya yo ko babala ombama. Otuna combien de fois babala asemela? So kode akima apamba, asemela babala ye combien de fois? Mais quand aujourd'hui Manick de John bayembela Alidor, nzembo wana Alidor bayembango na ane nini? Aidor, Aidor bayemba yango na 2017. Après Babia, po Aidor eya nzembo ya Babia. Ne? Eza euta na disque dur ya Babia. Oh. Sala ozonga, sala ozonga na koda. Babia ayembelanga yango kala. Nalobaka likambo oyo, Merveille Rambo atémoigne yango ntango nalobango pa Fayas. Ah bon? Ebuta na disque dur ya Babia. Sala ozonga. Aidore yesa ye composa nzembo ya bongo, nzembo ya Shoko oyo euta na disque dur ya Babia. Et puis na banzembo oyo babimisi, oyo babi nanga kuna, yoka album yango ya ye Mélodie, babi banzembo ya Babi eza misato ya disque dur ya Babia. Yango esali succès te, disque dur wana na loka yango te. Disque dur ya Babia, vieux moto azwa yango. Ye moto azwa yango ti ese bola, moto apesa ye ti bakende ozwa ngo na Ngola, bapesa ye ti motoki ya mwana bato akufi, bapesi ye. D'accord, tosali neti Aidor wana, vieux ayemba yango na ayembela nani? Babia. Ayembela yango Alia. Alia, baCindy ayemba na kati. Mais na 2017 wana, Cindy ntango abeta lisolo ke na 2012 2010 azalaki déjà marié civilement. Azokosa te, ayela biso foto. Foto eza te. Eza te, video eza te. Babala ye na kati ya wese, bainvite banzinzi na bapese, osomona. Oh. Babi ke Soki Grâce te, mokutu aza na foto ya libala, ebongo ye star ya monene ndenge wana, bastar mibala minene bobalana, boza na foto te, video te. Ti lelo ozoyela biso kaka maloba, yela biso bapreuve. Bafoto eza te. Tosengi yo papier te. Eh? Atangela biso ata nkombo ya commune oyo babalelaki ye civil. Babalaka ye na commune, atangela biso nkombo ya bourgmestre wana. Nga so na ye na tembe na vedi na oya na tembe. Eh, nga babalanga. Eh, nga babalanga, nga nabota Prince na Ana. Eh, nga Babia mpenza nanga mwasi na ye, nga nabota Prince na Ana, tovanda na ye na Bon Rêve, tovanda na ye na Matonge, nafanda na ye place boye, place boye. Eh, na ye na bapreuve na bato badate. Bazali bayebi. Bato bazali bayebi. Témoin. Bourgmestre aye te, photo eza te, video eza te. Yo ozolinga oconfirme, yo ozolinga ondimisa biso illusion, aomelisa biso illusion te. Bebe, nga omelisa nga te, nga na nanga Saint Thomas. Nga omoni na poche na wana, nga nakoti te, nga pena. Obimi. Eh, nga nakokota na poche Oza te, te? Aétouffe nga na kati, afa étouffe bino, nga te. Mais Manick de Eh. John, pourquoi Cindy, elle sort seulement quand c'est toi? Ntango olobaka ne mbala liboso ayaki, tour oyo mpe olobi lisusu aye lisusu. Pourquoi Manike nde soki alobi, Cindy aye? Po ayebiki naloba makambo ya solo. Sikoyo na de nzembo ya sida ebima na nini? Le sida est là. Le sida ele ebima na ba Ba 2000 combien? Ba 2004, te, ba 2009, entre 2008 2009. Botiela biso na commentaire. Sikoyo ntango baobabola yo kuna, baozwa ogute lese. Banda babole. Esika bazwaki egute lese kuna. Na le sida est là. Le sida ela. Maniko. Mpo bavérifie ke baa na sida te, bautilize test, obima test ya sida. Kuna basalaki test. Kuna ezalaki kaka test ya sida, kuna asalaki kaka test ya sida, bacomprendre ke no, sida ya te. Sikoyo ntango yo babalaki yo déjà, okende bababolo, kasi po ane yango omoni ntango nayaka na makambo wana abima. Po batunaki ye, yo kozayela mama lowani basala. Yo bai basala te. Basala te. Bakokolo oyo bakokolaki te wana, vieux moto atuna bongo. Tala moto ayosala video na robe de nuit, baokokola ye vi mama akanisi mama bakokola ye kuna tellement te, babandi oswana abi te. Azala prouve nalakisaki bakokola ye te. Yo Manike, tu as les épaules, bébé. Yango oyo les épaules, nalati fourrure, j'ai les épaules, nazala ombre na yo, bébé, nakoma ombre na yo. Yango ya bana parke, nafukameli mpo alianga makambo. Fukama. Ah. 2000 € kutu nazwi te, kaka kofuka mofele nde nazwa. Nafukama, yo oyebi nga bien te, yo oyebi nga te. So na koti esprit, nga za nabenga bilima na ngai bébé, nga mona grand maître, papa na nga basakomi nango babanda ofukama, yo ya ofukamisanga na loyenge ya yo botama na maternité, bakata motolu na saison, bakata motolu na mbeli oyo balambela biloko ya kolia, yo ya ofukamisanga na esa magistrat. Tala so mapenga ntina makala naki osokola nga fukamele, nabima na biro mbango babi impoli, impoli, impoli. Nabima na kende makambo esama ya parquet, nasenge pardon, ngabi nasenga na ngai pardon te, mais yo pardon so ngabi ngam na publie te. Moto apublie eza moto oyo tosololaki, fo bakanga moto bapublie oyo ngai na tosololaki, parce que ezalaki, nalobaki yango na TV te, ezalaki causerie Bah ouais. personnel. Ekomi kuna ndenge nini? Déjà bokangi déjà innocente. Nabeleli bamvuluzi ntango baye na lokolo nde moko asapato alongolaki, aza koinvoquer. Alongoli lokolo ya sapato. Magistrat parle en langue. Oh. Envoûtement eleki na kati ya bureau. Ah bon. Bébé, yo nalonga yo déjà, omoni na parquet nde esika nalongelaka yo. Omoni bato nyonso baba makambo na yo, omoni okoloba te. Soki anga nalobi obimi, siko nga natuni yo na le sida ela babalaki yo déjà te, siko bakokolaki nde? Wana déjà babalaki déjà. Wana déjà babalaki ye, le sida ela ba 2010. Ye babalaki na 2008, bakokolaki ye. Sikoyo eloko na otuna ye, mpona nini azalaki na elongi lokola tokotoko? Mais c'est ça maintenant le problème. Question na ngai natuna oyo ya ngai natuna ngo vieux mpe nayebi te ya Gérard Boboskize biso, parce que na année oyo. Siko tozalaki ndenge moko, lenga nazalaki tokotoko ndeni. Keba na yo, aya yo moto natiaka parce bes. Ah, oyo foto na ye wana neti pola pembe wana, neti nga pale nazali tokotoko. Ve yo moto alatisanga masque ya ve, yo moto alatisanga masque ya ve ndeni nga elongi na ye ezalaki ndenge mona nga. Sikoyo banda omela eloko te, ndeni ozalaki elongi bongo, nga au moins nazalaki kitoko bongo. Yo banda omela eloko te, petit na ngai, obanda omela rien, ozalaki bongo epole te bongo. Petit nango oti mosika mo obonga mpe kaka te, ozalaki elongi bongo na ndenge nini? Nzoto bongo, tozalaki elongi moko te moko. Oyebi video na nga o Manik de John? Manik de John wana pe oyo nata oke ndenge moko. Bakokana, basakisela biso de video wana, batia na nso bokokana. Bosangisa nano ande mwana ande vérité, mwana oloba delix, bosangisa video wana. Basangisa na de video. Bosangisa nano de video, bosangisa na elongi na ngai kitoko na ye nanu na comprendre te. Ve yo bambaka bilongi, lokola naboyaki yo, ozwaki elongi yango, opesaki mpe ye. Ye mpe asollicita yo mpe. Eboyi Alexa mutu. Asollicita na yo. Nga asollicita nga mpenza na ndako na ye wana, na ndako na ye wana ya piscine. Aofuta basi ya bamisien, ekomaki na quartier ya te, babasi ya bamisien, moto bayaka kozwa mbo bamisien te. Alali mwasi ya Mboshi, alali mwasi ya Sam, alali mwasi ya Modogo. Ekomi na tonga bivenga na okabelo mwasi. Yo olanda nga, ozwa nini awa? Babelaka nde tokotoko, ozwa nini? Venga na opesa mwasi, epesanga $200, apesi nga $200, akina matonge na remorquele petit na eli.